Oui, bien-aimé dans le Seigneur, to pesi lisusu Nzambe, merci. Nzambe oyo aza maître ya temps pe ya circonstance. Nzambe oyo asali biso faveur, asali biso ngolu, ko pesa biso mukolo lelo na émission na biso, émission na bino sur le temps de la délivrance. Oyo tozalaka ensemble Nabino chaque lundi et jeudi à partir de 7h heure de Kinshasa. Et chaque vendredi nde tozalaka na prière na biso ya intercession à partir ya 21h heure de Kinshasa. Elongo na mosali na Nzambe Nabino, votre ndotologue, le pasteur Michel Shongo Katoka Ona Saka, pasteur na église Pentecôte, moko yaba église, ya communauté des ensemblés de Dieu, église locale Espoir. C'est sur avenue Mawanga, numéro 32, commune de Bumbu, Kinshasa, RD Congo. Tika Nzambalola. A monelanga bino nyonso bisika wapi boza connecté pona kolanda biso. Nzamba pambola bino ba évangéliste nyonso oyo bolobisaka téléphone pona koyebisa bandeko ete pasteur Michel aza déjà en ligne en direct sur Facebook ya Michel Katoka pe na YouTube na biso ya Michel Katoka TV et pourquoi pas na page Facebook na biso pasteur Michel Shongo Katoka Onasaka. Nzamba mona bino, nzamba pambola bino, na bandeko nyonso, bokoto, nenge tolobaka tango nyonso, bokoto, pe bo partager na bandeko, na ba équipe, na ba famille, ba enseignement na biso oyo, eko zala penza esengo peli pamboli. Avant to fongola, ou bien to kota na continuité na biso, to kosambela, et na sima ya prière nde ekokotisa biso na kati ya continuité. La musa nano bandeko oyo baza ya kolala pe informer ba cousine, informer dadi, informer tantine, yebisa bango ndotologue aza déjà en ligne pe aza déjà sur Facebook. Tika to sambela bongo na sima to kota na continuité wapi sika to sukaki. Seigneur notre Dieu, Père éternel, toza infiniment reconnaissant. Yakoloba merci et painayo, le maître des temps et de toutes les circonstances. Merci pour namukolo alelo, oyo disposé pour que tous ala ensemble na banana yo. Na pamboli mutunio so oyo sepeli ayo enseignement oyo. Molimo mo santo les patrons de la compréhension, o mais ma compréhension. Pe ome ma sensibilité likolo mutu nyonso oyo akolanda enseignement oyo. Et bandeli keno suka mouvance na yo est dominée, mouvance na yo est régnée dans les noms glorieux et précieux de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Nous avons ainsi prié. Amen. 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 Tika Nzambe a monelanga bino. Pe a sukakaka na komona bino te a pambolelanga bino nyonso bisika bozolanda biso au nom de Jésus-Christ. Dans le bakatango nyonso, temps de la délivrance, c'est le temps de la révélation. C'est-à-dire, il faut la révélation ezala na kati na yo pour comprendre nini oyo ebombama. La révélation veut tout simplement dire découvrir quelque chose qui est caché. C'est-à-dire, temps de la délivrance, exactement, il y a qu'à découvrir le système familial caché. Temps de la délivrance, exactement, il y a qu'à découvrir les lois cachées établies dans la famille, dans le mariage, dans le parcours, dans le misala. Temps de la délivrance, c'est le temps de la connaissance de la parole de Dieu. Et ça, il faut à découvrir, ayeba, nini oyo, eza maloba nanzambe. Les loba tu es belé.
baza kokotisa bango na kati ya bamakambo ebele faute nini ya connaissance. Yango na Osée chapitre 4 verset 6, la Bible dit mon peuple est détruit faute de la connaissance. Kozanga koyeba nde ezosala ki ngai na yo tokota na kati ya ignorance. Manque ya connaissance, manque ya liloba na Nzambe ezosala ki mutu bakotise na ba pratique ebele. Ezosala ki mutu bakotisa ye na kati ya makambo ebele. Manque ya connaissance. Yango na osambela mama oyo azoyoka ngai, ndeko mobali oyo azoyoka ngai, ko se limiter kaka na prière te, ko taper na kati ya méditation de la parole de Dieu. Oui, aujourd'hui les chrétiens veulent beaucoup prier, mais bazozwa temps ya kotanga Bible te. La Bible dit la foi vient de ce qu'on entend, la foi vient de la parole, la foi vient de la parole. Damba sunga yo mama. Je appelle moi tamoko ya méditation, temps de la délivrance. C'est le temps de la connaissance de la parole de Dieu. Exactement koyeba makambo mususu nzamba kosala yo grâce à révéler yo na kati ya prière. Mais makambo mususu bien aimé na kati ya Bible, na kati ya méditation. Yango Bible lobi na Josué que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche, que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le nuit et jour. Tanga yango, butu pe moi. Balobi te ke sambela yango butu pe moi. Mais babi tanga yango, médite-le nuit et jour. Joa tant ya pe ya méditation mama. Joa tant ya koyebaka ba histoire ya Bible. Joa tant ya koyebaka ba événement de la Bible. Joa tant ya koyeba makomi. Que dit la loi? Que dit la constitution? Oyebi lelo soki mutu ake na monde politique. Awa na Congo to na mokili mobimba. Eloko liboso mutu asalaka batangisaka ye constitution. Ye moko akozala en mesure ya koyeba constitution congolaise. Elobi nini? Article 1. Ya biso pe constitution tala ba article kaka loko la Bible. Siko mutu soki déjà koti na monde politique, ndenge bandeko na biso oyo bazokota. La chose la plus importante ezali ke ayeba constitution. Nzamba pambola mosali na Nzambe, merci na présence na yo na live na biso. Nzamba pambola papa Miko Bachika tozana ye elongo. Bien aimé dans le Seigneur, mutu ayeba tant il y a connaissance de la parole de Dieu. Donc, mutu soki ake na monde politique, la première des choses, alingaka ayeba pe. Que dit la constitution? Ayeba ba article nyonso ya constitution. Yango nde ekopesa ye makasi ya ko se défendre. De la même manière, et pas à mon Christ, tu dois comprendre le passage de la Bible. Tu dois comprendre les Écritures. Tango ye nanzela nzambe. Makambo mususu bien aimé. Lelo batu ebele bakoti na kati ya ba condamnation. Bakoti na kati ya makambo ebele. Pourquoi? Parce que ba yebaki ba écriture te. Bien aimé dans le Seigneur. Ba tongoli batu ebele na ba délivrance lelo. Ba melisi batu ebele ba makila ba pigeon na délivrance. Oh, et ça biblique. Et comment ma wapi? Église corps de Christ. Temps de la délivrance. C'est le temps de la révélation. Temps de la délivrance. C'est le temps de la connaissance de la parole de Dieu. Vous connaîtrez la vérité. Et la vérité vous affranchira. Et cette vérité s'appelle Jésus. Yango toujours le bela na session oyo. Qui nous attire ces malheurs? Nani yango azo mema malheur oyo na kati ya vie nanga. Bien aimé, malheur po est arrivé na kati ya vie ya mutu. Il faut mutu afongo la porte. Eza na batu mususu ba fongola ba porte bango moko. Baza ba cause ya malheur. Mais ça la batu mususu ya fongola te, mais ba fongolela ye et pas ya mobali. Mibali ebele ba fongoli ba porte ba malheur et pas basi na bango. Basi pe ebele ba fongoli ba porte ba malheur et pas mibali na bango, y compris leurs enfants. Le loba mebele
ba fongoli ba porte à malheur te, mais maman a fongoli li bana porte à malheur. Na sens nini? Mama azoboko la bana na kati ya ndako ya libala na mbongo ya makango. Mobali ya libanda o mobali na yebite, mobali ne ya kala o tango bazalaka na Kinshasa na Matete. Matete eza na kota Suisse. Mwasi ne ya kala o tango bazalaka na Kinshasa na commune ya Njili o eza na kota Paris. Bien aimé, bazalaka na Kinshasa mwasi na mobali bakabwana bakomi na poto bakutani oya bala mais oya zopesa oyo mbongo akeno lambela mobali ne na ndako chibao spirituel sacrilège buchafu kindoki malheur ba porte à malheur ezofungwa bala bafu ebele yango na lobaki na kokende malembe soki ngonge koki toujours continuer chaque lundi na 7h chaque jeudi na 7h et vendredi à partir il y a 21h heure de Kinshasa toujours na Facebook na biso ya Michel Katoka pe na YouTube na biso ya Michel Katoka TV nzamba moni la ngayo esiko zolanda biso ba porte ba malheur rezo fungwa mana ba angle belé bien aimé dans le Seigneur ba porte musoko ko fongola muto asundele la mbongo lia kaka mbongo ngo ndeko moka yebisinga pasteur nazalaki na nyongo moko boye ya $100 na luki pona futa ngo na okokate soki ka mukolo mbongo ayeko senga nga mbongo na créer zagara na créer incompréhension jusqu'à ce que moko muso aye kaka boye lokwa na dakine loko te abeti porte kana bimi wana na bandinga moko tombokela ye yango nyongo ni nango babetela mutu porte na 6h. Est-ce que nga mutu aliboso na zala na nyongo? Congo kutu eza na nyongo ya communauté internationale ya Banque mondiale. Bongo ngai mutu aliboso na zala na nyongo. Bien aimé, atombokeli mama ya nyongo oyo, mama Nathalie alobi lia mbongo wana. Na kozwango lisusu te. Bien, soko kozwango sute tali yo na zakuna te. Amoni ngo lipamboli tala ba porte ba malheur omoni ba mbongo musu ba defisa yo oyeba origine ya mbongo wana te oyebi ba mbongo mususu ba pesa yo oyeba esike utate eye na maboko na yo ba mbongo ya mabe ezali ba mbongo ya milimo ezali ba mbongo ya mikishi ezali ba mbongo ya ba edenge da kolo ezali ba mbongo ya milimo bien aimé ba mbongo musu ba defisa bato bayebi ke okoko futa ngo te me ba defisio pona nini mais pour fongolelo porte à malheur le diable pour détruire une vie le diable pour détruire une famille il faut que porte moko ezala po ya kota c'est la loi bien aimé même Yesu alobi na Apocalypse 3:20 je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix, à fongoli porte na koti. Le diable peut pas détruire vie. Bien aimé. Alou kaka porte moko ezala. Bosala li kelemba na Belgique, bosala li kelemba na Canada, bosala li kelemba na États-Unis. Yo lia au changer ville, yo lia au changer mboka. Mais oyebite ba mbongo ma kelemba na lobele kango la fois passée. Ba source wana yo yebiti na te mama okoya ko bota bana na ba problème yo bota mana Kinshasa awa sans problème ba bota ona ndako na maternité bumbu sans problème mais yo zo bota mundela zo botisa yo mais moi na zo bota mana problème bobota ma awa na bagata obota mana nkutu sans problème na hôpital ba nzete mama na bino kuta bota ona nzela oncle na bino esprit ya kati mutolo mais okola bien mais yo ke bota na poto mwana na ba problème yo ebite ke ba mbongo même ya ba poto wana etana ba réalité belé tikana fongola oti ndotolo gaza wana pona bino ebike ba mbongo mosusu wana eza ba mbongo milimo mbongo mobimba soki obomi libala mbongo emati yo zo bona mbongo eza mbongo propre yo zo bona mbongo eza mbongo ya bénédiction bien aimé dans le Seigneur. Molimo mo santa sungelanga bino et sika boso landa biso. Molimo mo santa sungelanga yo. Soko zana libala na yo mongo eza normal. Soki bo kabwani l'état comme futa yo. Ako futa poani. Donc l'état za ko encourager femme seule. Femme mariée ba futa ete mais femme seule ba futa e. Bien aimé, ba mbongo ndengo wana soki nzamba za na katite ba koki ko longolo même posa libala. Omoni muto azalaka na posa azala femme mariée azala na libala ba baisho libala o comprendre que o mibali nyonso baza ba aventurier, tonton Grégoire aventurier, tonton Anaclé aventurier, tonton Baudouin aventurier, na vie makwatos azala ki calme.
mais soka ye na vino comme aventurier yo kanisi vient makwato si mutaza aventurier to ba mbongo ya milimo ba mbongo batu balelelaka ba mbongo ya mikishi ba mbongo ba science maléfique ekoki pe ko longola yo na race ya ba marié ekoki pe ko longola yo na nzela ya bakamba malamu pe ekotisi yo kaka ndenge wana une fille de 22 ans abaya libala une fille de 32 ans alinga asuma kamba libala te to solo la makambo nyonso me makambo libala to betango te mibali baza ba aventurier katuka mbadi aventurier wapi milimo famille ezolinga tiko célibataire nazo sambela yo il faut bala na kombo na Yesu milimo ba femme seule milimo ya makambo kozala yo moko na boyango Bible lobi deux valent mieux qu'un mi balé baleki malamu ke mutu moko siko yonda ko munene bongo za la femme seule na boye yebisa tantine na bino pasteur Michel aboyi yebisa petite sœur na yo pasteur Michel aboyi ata réseau za la qui valable na lobi deux valent mieux qu'un yebisa tantine pasteur Michel aboyi ndako munene boye azala yemoko likambo butwa ko benga nani ba pompier likambo butwa ko luka banani ba voisin. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzamba sunga pe mobali o aza homme seul wana. Oh, yo homme seul tina âge oyo. Hein? Mukolo bima bibo na mukongo. Nana ko kwanza yo. Nana ko tobolo bibo na mukongo frère. Ba âge zo kende o sala makambo lokola o zala kana bumbu. Nzoko za na libanda. O sala makambo lokola o za na mbongo ko bala te. Mais nzoko za na salaire à chaque mois. Ça c'est plus que la sorcellerie. C'est au-delà de la sorcellerie. Ça atteint déjà la magie vers l'occultisme en face de l'esprit des morts. Sans tenir compte d'orthographe. Mahamati yoro lobisana no Bible. Banantambe balingaka Bible loba kedi la Bible. Ba okanisake pasteur Michel aolo ba makambo ya yemoko. Bimisango na kati ya constitution. Que dit la Bible? Que dit la constitution? Ishikawa pito sukaki. Toujours na mukanda ya Jonas chapitre 1. Maman na likambo na biso. To fandi na verset 8. Mais nazo kende malembe tina 8 wana. Partagez message maman Lauriane. Partagez message maman Lisette. Partagez message maman Anifa. Partagez message maman Isabelle. Partagez message papa Kiss. Partagez message maman Coco. Vous partagez message au mère Africa. Ekende. Benga invité Batouba ya. Invité Batouba Koto. Pour que tu aies un enseignement, c'est très important pour l'avenir et c'est très important pour notre parcours de la vie chrétienne. Que dit la constitution Mahamati? Le bisa dans la Bible. Et c'est comme maman dans le cambo fandi. Pour toi qui est nabiso malembe. Awa mdoka tabiso azate. Biso na biso. Le bisa Biblia. Jonas chapitre 1 verset 8. J'ai lu au nom de Jésus-Christ. Amen. La Bible dit. Yo kandenge constitution lobi mama Lauriane. Alors ils lui dirent. Ba yebisiye. Dis-nous. Betela biso, yebisa biso. Qui nous attire ce malheur. Nani yango azo memela biso makambu oyo ya mabe na kati ya famille. Mahamati. Oyebi tango mutu akenda oluka kisi. Akendaka ye moko. Mais tant on porte malheur et go fungwama, batu nyonso o baza ko appartenir na makila na ye, bakoti na kati ya malheur wana. Omoni même atele ke na bino wana ozo banda makaba otanga ba livre. Awa banda ngo ye moko. Mais azo ye bateke il y a des choses tant ozo fungola porte wana. Na bana o nano babota bité. Eza na bana musu babota makana condamnation. Ya misala papa na bango. Eza na bana musu babota makana condamnation. Ya misala mama na bango. Et dans la bana musuba bota maka déjà na condamnation ya célibat. O balakela maman na bango. Et dans la bana musuba bota maka na condamnation ya yé ko avancer te non aboutissement. Et ça pe na bana mususu ba bota maka na condamnation à divorce. Abotami bo abotami na condamnation à divorce. Ata bozo salele nyos. Mais divorce zo bendaye bengana mobali oyo ata mobali asale la kaye nyonso besoin de que non tala ko tu camarade no wana azaraka ye moko ba réflexe na ye ekokende kaka pa bato baza ba divorcer mais ye ba osale le nyonso mobali azo fuka melaye pardon to fanda au lieu moi c'est fukama mais mobali azo senga pardon to zala mais moi c'est tomboki ya zo mona komi ken ya zo mona komi undertaker so ki mobali afuka mi ya kangi prise à finition mama te prise ani
nini prise à finition akangi prise oh na konyokola ye nga na konyokola yo moi c'est ça mobala konyokola ye yo moi c'est kindo kinona na pesa kiyo. Ça c'est quel type de la sorcellerie? C'est quel genre de la sorcellerie? Ça c'est la sorcellerie féminine. Bien-aimé dans le Seigneur, Église corps du Christ, qui nous attire ce malheur? Et dans la bateau mususu bazo ebate ke bazo fongola ba porte malheur bango moko. Omoni nzelo zoken okendaka na mutu te, mais mukolo porte malheur ekofungwama ekolanda na baleki na yo oyo bofandaka ndako moko, ekolanda na ba innocent oyo baza inconscient na likambo wana bakotisi bango na kati ya loi. Yango na osenga yo dodokolo na bolingo nzambe, s'il vous plaît, la malangue ye bien-aimé dans le Seigneur, luka kimia mama yo moko muto okende luka banganga mais yeba koza na bana eta mozo kota na mandako banganga wana Bible lobi tu n'auras pas d'autre Dieu devant moi, devant ma face. Okozala na nzambe mosusu te liboso elongi nanga. Mais yo komi na banzamba ba mafuta, okomi na nzambe ba makala, okomi na banzamba ba milinga, okomi na banzamba ba bougie, okomi na banzamba makambo ebele. Nyonso wana mama, yo kanisi eza pona yo moko. Mais ozo créer une malédiction, procuration ya malédiction ya malheur na kati ya descendance na yo. Molimo mosanto asungelanga yo esiko zolandanga, molimo mosanto asungelanga yo esiko zoyokanga bimaka na baloi. Yango na yebisaki ba église espoir dimanche tango na teyaki bakamo mosusu sambelaka yebisaka nzambe baloi o bandeko nanga basalelanga, baloi o mama nanga sala, babisika o tata nanga leka, babisika o mobali nanga kenda nga na mona kaka pesi mbongo zoka aescroka libanais, zoka aescroka ndingari yo sakana na ndingari yo ebi Sénégal bien te tuna mama timu ta kenda ka Sénégal yo ebi Sénégal yo kene ko escroquer beninois ben tala bien aimé dans le Seigneur ba porte mususu ba malheur mutu ebo mutu afongolango. Après tant on porte malheur ego fungama. Ah pasteur Michel, na comprendre te bitumba oyo ce que utiwa. De ko ka pasteur Michel, na comprendre ce que bitumbe utite. Na ise pas, tika ko lobaka boye. Il faut comprendre ta muke ce que bitumbe uti. Habite papa, na comprendre te bitumba ngele ki makasi, na comprendre ce que utite. Na bise betelanga histoire à parcours. Makambo yo zo reconnaître que ça la mabe. Abi à part ka ndenge na escokaki na Benin, ba pesa ki ngambongo moko boye ba bazin pa ndingari moko pa beninois moko boye na juba bazin wana na tongi na sisi ko tongango na nango na Kongo wana teke yango na zongisa mbongo te yo sakana na bato bamboka wana yo mona bango baleki même ba Kongo te baleki même ba nyanga na kisi baleki même ba tetela na kisi baleki même ba wajaweba baluba bakwanga bakwachimuna bena madiata bena ka pambula mama timu tayi baka babena yo sakana na bato akisi yo zo yiba na ndako anganga bato musu bakanzela ko yiba na ndako anganga ezaka kokende ko yiba na ndako anganga même pas mosali na nzambe. Prendre quelque chose de l'homme de Dieu, c'est une porte de la malédiction, c'est une porte de malheur. Le vie comme kaka lolenge nyekese, vie comme lolenge nyekese, oh comprendre te. Ba porte ni ofungoli. Mama ti lobisa Bible to kende ngongezo kende nano to zongi na verset 4 te. To zakaka na 8 wana. Na ebite pourquoi nzamba sepeli to fanda lelo awawa. Lobisa Bible mama ti. Quelles sont tes affaires? Et d'où viens-tu? Quel est ton pays? Et de quel peuple es-tu? Tu es de quelle nationalité? D'accord, parler de quelle nationalité? Moni awa. Baboyaki na moko loba maka mususu. Batunya ka de quel peuple es-tu? So ba to na peuple, c'est que balingi ba bani. Nationalité. Tu es de quelle nationalité? Identité. Nous sommes de la nationalité chrétienne. Amen. La nationalité de Dieu. Amen. La nationalité des guerriers. Dengue apôtre Miko Bachika Lobaka. Nationalité yaba guerrier. Oh biso tozali. Tozawana pona kolonga. Tozawana pona kodominer. Tozawana pour que la faveur et la gloire de Dieu est à la partage na biso. Mahamati. Papa. Nazonga mwa mukie. Na bandeko bakoti sikoyo o bazolanda biso nzamba pambola papa Roger P. Bible lobi nini
Jonas nzamba tindi osuka ki na verset 4 na kende kaka mbangu ti na verset 4 Jonas nzamba tindi aboyi koyoka mungongo nzambe na teya ki makambo wana ngasho na bina banda ko bandela lisusu awa ngonge ko kende erezo konte Jonas akimi na ye alingaki ayoka conseil ya bato oli ayoka conseil ya nzambe bato ebele babomi mabala po bayoka ki ba conseil ya bato. Oh, ma copine m'a dit de laisser tomber cet homme. Ta copine là est célibataire. Alors peut se conseiller nini. Soki o tika mobali wana te. Keba po boko kana boko ma même pied d'égalité. Et ça na ba conseil mususu ba pesa ka mutu ba o sentir que non yo déjà au commune na avance vis-à-vis na bango. Il faut ka libala ne kufa. Et puis azo tuno que non mobali yango pe bana bo sali ne 8 ans. To moni eloka malonga te. Mamati bazwe biseke basali 8 ans mobali bamoni eloka malonga te. Bongo na 8 ans bana misato baboti. Basali biloka malonga te. Tala bakindoki mususu ba camarade. Kaka po abibiso na libala. Kaka po ala kisoke mobali wana kabakate. Kaka po ala kisoke mwasi na za mabe. O mwasi mobimba ndenge nini atosaka bandeko na yo te. Bien aimé. Ezala makambo mususu yo bondela kaka nzambe. Molimo mosota sunga. Jonas ayoki bato olia koyoka nzambe. Bato bazwi retard lelo na vie. Olia koyoka ba pasteur, bazoyoka ba camarade. Ba camarade ba opesa bango conseil. Oh non. Soki mobali no aobima mingi yo pe bimaka bokutanaka na 20h. Ya bimi yo pe bima 20h okutani. Libala moko ekufaki na matete. Matete eza na kota Belgique. Ekufaki. Ba pesi kaka. Yo sakana na matete. Quartier ya idi. Yo zo sakana na matete. Oni britannique. Yo zo sakana na Belgique. Mboka ya Paul soki Rwanani, soki na Prince Philippe, soki ba naibite ba Prince kuna. Bien aimé. Ndeko wana ayoki conseil. Ba ebise que soki mobala bimi yo pe bima. Akenda place à mabete mobala bimi ay retard. Lokola ya mandeni déjà bande ko pese conseil soki ay retard yo pe yo zo nga retard. Lokola ayaki 21h yo pe yo yaka 21h. Ya mandeni pese conseil. Mobala bimi ay 21h. Il pas bimaki akene bisika te afanda ki na ekaka moni kaka 21h mobile zo ya te 21h moins 10 il pas bimi atie rouge à lèvres belé atie ba crayon belé abakisi na basil moni basil ba bakisaka abakisi ngo atie make up bien aimé abimi pe ake place à mabete ake pas ba voisin atali pena 21h car mobile ya ye abi fa fanda na moins 15 minutes mobile pe ya ye papa 21h30 ya koti mbala tuni yo tu api abi yo tango bimaka omoni milimo famille omoni milimo réclamation soki lingi bebe salibala na yo na ba conseiller na yo wana o ba koma mikolo ba zo yo ache oche les choses bien aimé balingi yo te yebisa bango pasteur Michel alobi bolingaka ngai te bolingaka ngai te yembela bango nzembo ba jalo mitema mabe bolingi bo bebisa oyanga bien aimé moi c'est ebisi mobali be utu api moi c'est mobali moi sonano alobano likambo te mokola kolobano likambo oyo oza ko s'attendre te ko bimana monoko na ye bien aimé o ça la crise so oza la monta attention moni kamba la moko 24 et le moins na 12 et na 27 tension mati mobala tuni o utu wapi mobala utaki place à mabete ba embouteillage na ba transport ayebise ke yo pe utu wapi ngana tuna ko place o utaka siko alataki body talaka mo so alati body alati na pantalon ya jean kangie atina basil. Intention, il y a infidélité. Ça, c'est l'intention. Ce n'est pas l'infidélité. C'est juste les intentions d'infidélité. Mobile soit talika. Oh, ala takabajina boyete. Oh, tu vois, puis tu vois. Ato denda pena li bosam bala l'équipe. Binga na tuna kayo. Isiko utaka. Tika ngana fenda. Tika ngana zwa mopepe. Mobile yo saka mibali ya bangala yo kati mobile ya mukongo bemba mibali ya bakongo mama ti ba changeat bakongo kalande bazalaka na luzito awabomba bakongo lelo mukongo futeli lupango moko na mungala me awafuta ndako te pe akangi lupango ya mungala bato bakatsaka baluba bakongo lelo baleki baluba na misoga yo kanisi bango bakongo kasavubu ya kala bango bakongo penda ya sika libale beba mama libale panzana mobala tune boyo kotuna ngate utrope ya kanisika ndenge bapesa ke conseil pa ya Janine ke soko lobi ndenge wana kokita mobali wana habitete mama toka bwana yo parce que soka ke loko nanga boka libanda mobali pa kiazo boki kaka
bima libala ebeba ba conseil ya mabe au lieu oyo kabiso ba pasteur toza wana pona ko encadrer babala mais yo na fille moko boye copine moko boye oyo fundaka mobali na yo epa na ye continue ko fundaka mobali no pa camarade na yo est-ce que camarade wana fundaka mobali ne pa na yo yo kanisi na copine wana ye na ba problème na libala na ete yo kanisi camarade no wana mobali ne kutu alala na ndako te mobali ne kutu oh alali na musala nzoka alali pas sixième femme mais elle protège le mari maman il faut protéger mobali na yo berere koki kozala me protéger ye pe sambela pona ye il y a des choses na kata couple babetela ka bato nyonso te luka basali na nzambe la Bible dit confiez-vous à l'Éternel vous serez affermis et confiez-vous à ses serviteurs vous réussirez eza la bitumba mususu eza na posa ofanda na libala te mama ezo kotela mobali na yo pour que mobali akoma na batitide moko ya mabepo yo bayeye Erioko baye ato baye avec raison et dans la bato mususu abi singa pasteur ata yo moko penza muto azola na ndako te kabi mama peut-être eza bitumba na yo peut-être eza bitumba na yo bitumba pe ya mwasi o ya bali soki autaki na famille o balobaki babala te soki akutani na mobali babali ye baokoka mwasi te bakokotela mobali wana mama ba réaction mususu ndenge mobali akomolala na bar mobali azomela masanga lokola ya koloka et puis aomela masanga na mbongo nyonso pa subi na bar na age mobali na wasubaka so na babar au monde ngo kindoki te ça c'est la sorcellerie africaine mais ndenge ni ekomi na États-Unis ndenge ni ekomi na Canada mobali abimi boya aina kwiti basimbi ete mazoya maleme male siko mama ti ngana bayi na otuna nanu bato akwiti wana babunga nzela ndako te ndenge ni siko ndenge ni ba faculté musu bakoka kokanga te moko yebisinga pasteur yanga mobali na comprendre te soki ameli masanga aye na voiture ye moko na vola aye na voiture tina ndako soki akomi na ndako pufa gare atie kaka boye na kati ya voiture titongo nga na ozela ye papa abana ye te papa abana ye te na 5 heures nalamuka boye namoni papa abana na kati ya voiture kaka boye alali kueta masanga abi na mituni akomaki na ndako ndenge nini po esika meleli na trajectoire po akoma na ndako il fallait même ça l'accident asa siko kuita ngope e banga ka accident kuita banga ka accident et protéger na volant et protéger na volant tina ndako mais era komi na ndako pouf akoki même pas kokita pona kuita alali wana asubi même na bilamba tala satana ndenge za ko humilier mobali na yo tala ndenge satana za ko humilier oncle na bino tala ndenge satana za ko humilier famille bien aimé makam choisa makamba prière makambo choza makamba koluka nzambe yango soki famille eza na Kinshasa nazobanda prière ya famille semaine prochaine de dimanche au dimanche voyez bien chaque premier dimanche à mois nazala na ba prière à délivrance ya ba famille chaque premier dimanche à mois donc semaine wana mobimba ndenge dimanche premier dimanche à mois yango yo soki famille eza na Kinshasa tindela biso ba yaya tindela biso ba tantine nous sommes sur avenue Mawanga numéro 32 commune à Bumbo référence maison communale à Bumbo nako sambela pona ba famille nazo parler détruire les systèmes familial ba système otokuti na kata ba famille na biso o biso to yeba te metokuti yango système ya kiseliba système ya ba divorce système ya bato balinga misala te mutu asilisi musala yango mabo yango onga musala na osala ngo te ba fokop maana posa na tongo bakabele 1000 francs mais aboyi musala bato ebele baboyaka misala eza bango te mama milimo ba famille yango naza na prière ya famille 7 jours ya prière ya famille ezobanda dimanche oyo ti dimanche wana premier dimanche à mois tinda tata mama tinda mama tinda yaya tinda beau frère wana ya solar soki aboyi koya tinda mwasi na yaya toko sambela c'est lui qui est capable de prier pour son foyer et capable de vivre les résultats c'est lui qui est capable de prier pour ses enfants d'office à vivre les résultats ndamba sungelanga bino nyos bozolanda biso na mokele mobimba nous sommes sur avenue Mawanga numéro 32 commune ya Bumbo référence maison communale yakato sambela soki penzamba tio ya cœur okota na contact na ndotologue. Mon numéro de tous les jours, mon numéro de tous les temps, c'est 00243 89 89 19 374. Soko Beninga Okonchwanga. Ou bien un deuxième numéro, il y a 00243 90 15 26 501. Benga Okonchwabiso.
toko yambayo pe toko solola. Bien-aimé dans le Seigneur. Jonas a ken nanzela mosusu loin de la face de Dieu. A ke sala makambo na ye, a ju navire. Na lobela ki la fois passé les combats de parcours. Si kana linga na fanda lelo, mais molimo mo santo meminga na voix o ya memelinga. Lelo na linga to fanda na combat ya parcours et dans la verset 4, Mahamati lobango pendant 5 minutes bon to clôturer. Que dit la Bible? Que dit la Constitution? Tangango atambango kaka pour que Mama Coco alanda le sous très bien. Ngana ko lobelo côté. Mais na bandolo bakaka à partir à verset 4, na 5. Banana 1. La parole de l'Éternel fut adressée à Jonas, fils d'Amitai. Lève-toi, va à Ninive, la grande ville, et crie contre elle, car sa méchanceté est montée jusqu'à moi. Et Jonas se leva pour s'enfuir à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Il descendit à Jappo et il trouva un navire qui allait à Tarsis. Il paya le prix du transport et s'embarqua pour aller avec les passagers à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Mais l'Éternel fit souffler. L'Éternel fit souffler impétueux sur la mer. Nzambe atindi mupepe. Namai. Obi Nzambe, il est riche en bonté, lent à la colère. Il est le maître des temps et des circonstances. Nzamba tindi mo pepe wana. Eta nzamba otinda mo pepe o maamati. Est-ce que ezalé batu Jonas kaka muta subir conséquences to batu nyuso bazaki na navire. Ah Mathieu lo bien bien te mama wana landi biso bien te. Tangu nzamba tindi mo pepe oyo na kati ya navire. Ezalé ka po Jonas yemo ka muta vivre ango to entourage batu nyuso ba vivre ango. Entourage nyonso. Omoni ke mutu mususu akoki ko subir conséquences o eza lié na nini na entourage. Ba français ba lobaka dis-moi que tu fréquentes et moi je te dirai que tu es. Eza na batu mususu ba komba na bango eza kaka po bakangama na mutu wana nde bitumba ezali. Eza na batu mususu na vina ndenga mabete ko interpréter nga mabete limbisanga nazo te yo vérité. Eza na batu mususu na vie soko kangami na ye au bandi session de combat spirituel na kati ya vie. Première session. Et dans la batu mususu, soika ba se faire ami et pas na yo. Na intention oh, yo kanisi batu nyonso bayaka ko se faire ami et pas na yo baza batu normal. Yo kanisi batu nyonso oh yo ndima ami na Facebook wana baza ba mi ya solo. Et dans la ba mi musu ya Facebook baza ba occultiste. Mais baza ba mi na yo. Et tant azo commenter jusqu'à ce que peut bokomi ko bengana peut envoûter yo peut fier baby. Eh yo sakana makambo nzambe. Molimo mosonto sungelanga yo soki na loba makambo sérieux boy na lingaka o landanga penda très bien na bokebi nyonso. Nzambe aftindi mupepe. Mupepe wana olie elanda Jonas elandi navire mobimba. Batu mususu ba se retrouver na kati ya navire wana bazalaki ba innocent bazalaki na bakambo ya batute mais effet que ba se retrouver kaka na kati ya navire o Jonas azalaki maamati basalaki perte to basalaki perte te ya makasi perte mapango mususu eza mapango ya kofutela te na ndenga mabete mama lupango ya France limbisanga tata lupango ya Canada limbisanga mama lupango ya États-Unis limbisanga tata lupango ya Belgique limbisanga mama lupango ya Suède limbisanga mama lupango ya Norvège limbisanga mama lupango ya Congo limbisanga mais ndenge na yebisaka bana nzambe okoki kozala sans tâche okekaka na lupango oyo kofutela batonga ndako wana na mbongo mutu akufa bayiba de compte final na ye bana na ye bazwa de compte final à tata te tata mwasi kanga de compte final papa kulutu akanga de compte final ya leki na ye mais leki na tika bana 10 bana bazo souffrir ya kanga de compte final akanga mutu kapa ya leki na ye atekango atongi ndako ndenge wana ndako milimo ndako mikishi ndako ya ba problème okifutela na ndako ndenge wana otana na bitumba na mpo bana wana tango bazolela yango na yebisaka bana nzambe même soki oke kofutela esika moko atanda kweza ya bakaro atanda kweza ya propre linga oyeba origine
nini batongela ndako wana mbongo euta wapi mama soki oluki oyeba te metango nyati il faut faire cette déclaration que Seigneur tu as dit dans ta parole partout où nous foulerons la plante de nos pieds tu nous les donnes en possession ndenge na nyati ndako oyo ekomi yanga zongo ya yo potango tofuta na fin du mois mama ti seke ndako eza ya nani bandako déclarer ndenge wana bandako mosusu ya mabe oyo etongama na bambongo ya mabe bien aimé dans le Seigneur bokokende 20 bato bakufaka kaka bokomprenaka te pourquoi bato bazokufa toza en direct non afungoli telefone te numéro yango oyo 00243 89 89 19 374 maintenant kende na enseignement bongo na waya ko répondre na bappel benganga après émission bongo tosolola malamu nzamba tindi mupepe ya makasi mais au lieu mupepe wana elanda Jonas elandi navire mobimba keba ekiri oza nango mamati mwana ya vandi na ekiri ya ba malfaiteur tango général na biso ya sika o aye na ma puissance ya makambo malamu wao général Blaise général Blaise ndaba pambola son excellence général Blaise tango kotinda la police bakende kokanga soki mwana wana azalaki innocent mahamati afandeki na ekiri ba malfaiteur bakokanga bakotika mwana wana bakokanga ye mpona nini entourage mama pasteur Michel Songo Katoka alobi keba na ba entourage ekotisa ba innocent prison entourage ekangisa bato bayebaka likambo te pona ba camarade ya kozala na bango na vie na pekisi o camarade te oh pasteur Michel apekisi na pekisi mobali no ba camarade te mais na yebisika mobali na yo ndenga zo yo kanga partager message oyo yebisa mobali na yo pasteur Michel alobi pona ba camarade ya kozala na bango ba camarade yo bazonga kanda ku 3h du matin baza ba camarade ya malamu te po mukolo mususu ba ko confondre bino na ba bandi yo kanisi kuluna na États-Unis ezate yo kanisi kuluna na poto ezate oh biloko nyonso ne utaka poto ti mama ti oh ebanda kuna ti oui poto eza production ya makambo nyonso dollar a bien utaka na poto batindeli biso tekozo na western ne uti wapi siko bakoli oto swaka awa utaka wapi oh ba jipa kitoko ba western utaka wapi bongo kikuluna na magie utaka wapi ebanda kuna bebiso tozo kopia ngo awa yango soki ozana mutu moko oyo yebike amemaka mutu na yo na nzela mabe banaka kosambela loba nzambe kabola ye ayoka te po akotomboka surtout soki ayebike bakendaka bakope ya bakinalpere ayebike bakope basalaka wana bazwaka mbongo sikoyo oyebiseke o ton gabi na osepela te wana basi oyo babenga mibali na bango batonton ton gabi ya gabi mwana mama na bino ya gabi mwana mama na bino ya gabi vraiment nalingi te bo continuer na vie Alfonso yesu kwa yebike bana cop mona vie Alfonso robuka banki aroyina yo yango makambo mususu pasteur Michel alobi yo moko kaka kota prière loba nzambe Alfonso na mobali nanga nzambe Alfonso zo mema mobali nanga na banzela mabe nzambe kabola bango na ndenga kimia nzambe chabu mutu nyonso kotanga pa Alfonso te eza na bato mususu mona bango baza calme nzoka bango nde batindaka mwasi nyo na ba conseil ya mabe yo ebisaka nzambe mutu nyonso oyo aza na entourage ya mwasi nanga po libala nanga ebeba mutu nyonso oyo aza na entourage ya mobali nanga po couple na biso ezala déséquilibré mutu nyonso oyo aza na entourage nayeba ye te nzamba lola nzamba onasaka nzamba pasteur Michel kabolela ngai mwana na ngai na ba entourage nyonso bazotia mwana nanga mutu likolo mwana nanga azalaki respect abandeki ko reconnaître nga papa abandeki ko reconnaître nga mama lelo mwana komi mutu likolo nzambe mwana mutu nyonso circuit nyonso mwana nanga koti bakamaradi nyonso bakomi na bana nanga o bakomi komelisa mwana nanga diamba bakomi si komelisa mwana nanga balo pipi nzambe kabola mama makambo musu balo bakate akotomboka milimo wane koti deja na nzoto mobali
na yo milimo wana ekoti deja na nzoto ya mwasi na yo akomi komona o lokola professeur ya physique ya social ya ngiringiri oyo eza na kota ya États-Unis bien aimé akotomboka yebisa nzambe yebisa nzambe yebisa nzambe nzamba pambola l'homme de Dieu pasteur Henri Bile oyo toza na ye ensemble nzamba pambolela ngai l'homme de Dieu kala mingi te toza na Allemagne wana tokozala na Wuppertal nzamba pambola bana Wuppertal epai ya papa Henri Bile. Bien-aimé dans le Seigneur, nzamba sungelanga yo, nzamba kambelelanga yo, esiko zolanda biso. Et dans makambo mususu, ba ebisaka bon mobali te. Pour mobali déjà mekinzela wama, amoni sentiment, maman kota prière, papa lukanzambe, yaya lukanzambe, celui qui est capable de prier est capable de tout. Celui qui est capable de prier pour ses enfants, la réponse sera réelle, la réponse sera favorable, les résultats seront favorables au nom de Jésus-Christ. Yango lobby vendredi to ressemble à partir à 21h heure de Kinshasa. Awa moyen na pesa ba sujet de prière mingezate pour na ngonga na biso lobby vendredi na 21h heure de Kinshasa. Yebisa batu nyonso tokutana na page Facebook ya pasteur Michel Shongo Katoka. Page Facebook kuna bakoma pasteur Michel Shongo Katoka Onasaka. YouTube Nabiso Michel Katoka TV, Facebook Nabiso Michel Katoka. Toko zalawana biso nyoso, toko samela, toko tanga kombo mutute, mutu nyoso adana mahamati, na linyotanga ngobia na komi na suka. Tangu nzamba tini mupepe oyo, cause principale ezalaki nani? Jonas. Mais pour nani mahamati mupepe wana oli elanda Jonas, elandi na ba innocent. Keba mutu azokota na kare na yo. To yozo kota na kare ya nani mama. Eza na kare mususu soko koti mama. Papa eza na kare mususu. Obande komela masanga te mokoti na kare wana komi soulard. Oleki na bato babande komela masanga avant yo. Bao babande komela avant yo. Bando suka na 2 bouteilles. Mais yo komiti na 7, 8. Omela kaze mukolo moko mwana mwasi. Yo za milimo nini boye. Oza na milimo ya bralima na nzoto. Toza na milimo ya enek ya masanga moko soki nini. Soki nini wana. Bien aimé. Molimo mozo ta sungela nga yo. Lobi nde toko sambela. Na 21h. Chaque lundi toza na 7h. Chaque jeudi toza na 7h. Vendredi toza na 21h. Kuneza intercession. Ya mutu nyos. O anaza na karina e. Mama tu otangi pekisa ngoti na suka. Donc lobi ezaka mutu nyoso ya kota na kara mwana nanga. Mutu nyoso ya kota na kare ya mobali nanga. Mutu nyoso ya kota na kare ya mwasi nanga. Mutu nyoso ya kota na kare ya bapara nanga. Mutu nyoso ya kota na kare pour que santé nanga ezala toujours dérangé. Yo zalaki maladif te na Kinshasa awa. Olala kutu banzala na Kinshasa awa na bumbu ozalaka maladif te. Siko okomi na poto okomi maladif. Maladif ango euti wapi. Euti wapi maki maladif wana. Bien aimé dans le Seigneur. Lobi toko sambela. Po eza deux principes. Eza na carré oyo yo koti. Ekoyi komemelo bitumba ya parcours. Eza pe na carré musu yo koti te me bato ba koti na carré na yo. Et puis eza na carré musu bokutani troisième. Bokutani na carré moko. Bokutani bino tout na société moko. Yaza na banzambe na ye, yaza na nzambe na ye, yaza na nzambe na ye. Siko bosali association boliaka place moko na 12h. Bokoma ko beta masolo, soko za na nzamba mukie. Bien aimé, bako dominer yo pe bakotisho na kati ya combat ya parcours na bango. Tika nzamba monelanga bino nyos. Bisika bozalaki ebele pour na kolanda biso. Mon numéro de tous les jours, mon numéro de tous les temps, c'est 00243 89 89 19 374. Deuxième numéro 00243 90 15 26 501. Au Bengin d'Otologue, au Kozwanga na numéro mi balé wama. Fanny Zana Kinshasa, nous sommes sur Avenue Mawanga, numéro 32, commune de Bumbu. Référence, la maison communale de Bumbu. Chaque mercredi, dans un culte d'enseignement, de 17h à 19h. Tous les jeudis, local à l'élo, je reçois de 9h à 15h, sans condition. Oh, brick, oh, tol, wanangaïté, wana pasteur à côté, kuna, ya likolo ya se. Je reçois tout le monde, de 9h à 15h. Et chaque vendredi,
Nous avons une prière à combat, prière à délivrance, de 17h à 19h. Dimanche, culte d'adoration de 8h30 à 11h30. Et après, je reçois un rendez-vous de 12h à 15h dans l'église pour yamba pe pour sambe. Et chaque premier dimanche en mois, lokola oyo, nous avons 7 jours à prière. Chaque premier dimanche en mois, une semaine à prière. Il y a délivrance à ma famille. Ceux qui famille ça, au tindi bango, toko kutana, toko sambela. Dans l'ancien message, et pas nabino église, corps du Christ. À ce qui concerne l'opération achat parcelle pour Dieu, pour l'église espoir. Par rapport à Yesika Tozalaki, Bomonaki, inondation, Yamboula, Oebetaki, Koma, Biloko, Nyoshe, Bebaki, instrument Nyoshe, Tcholaki, Biloko, tout, et Bebaki, parce que ma ekotaki na église, na hauteur, il y a 1,5 mètre. Tout est Bebaki. Et Neto lancaki, opération achat parcelle très bien avant, et pas une bino église corps de Christ. Nyoshe Nzamba Tchona Mutema. Pour na kosunga biso, na opération oyo achat parcelle. Numéro na biso ya compte ezawana ya ING ya Belgique et soko tieto komona awawa et kozala penza lipamboli et ce qui pose ça la posa ozo ba coordonner pour na soutien na yo ya opération achat parcelle au bengi na numéro à pasteur Michel ba coordonner nyonso ko na ngo besoin to kopesa pour que opération oyo esungama petozo esika ya kimia bokomona ngo tango to kozwango na bilili pe tokotongela nzambe oyo kozala malamu pona lokumu nzambe tika nzamba monelanga bino partager message oyo inviter baninga nyonso tozalaka na bino ensemble. La foi vient de ce qu'on attend et ce qu'on attend vient de la parole de Dieu. Que le Dieu de la Bible amonelanga bino yo moko lelo continue na prière pe lobi tokuta na biso nyonso inviter bato na 21h juste heure de Kinshasa 22h heure de Belgique, Europe, tokosambela penzambe ya ba possibilité à kozala na rendez-vous pour asale la biso bolamu na kombo na Yesu de na déclarer na sambela pona yo. Père éternel au nom de Jésus-Christ. Na sambeli pona bana na yo. Pe na sengi bolimbisi. Ba o nyonso ba fongola ki ba porta malheur indépendamment ya volonté na bango. Dans la ignorance, yawe yokamawa. Mibali nyonso o ba fongola ki ba porta ba maladie, ya blocage, ya freinage na kata ba foyer, na kata ba ndako. Et ba nyonso ba fongola ki ba porta ba infidélité pona mibali na bango nzambe. Kolo na sengi bolimbisi. Likolo abana na yo. Likolo ya église corps de Christ. Ya makambo nyonso o esalamaki na ignorance. Yokela bana na yo mawa. Père, s'il y avait des portes de malheur, des portes de malédiction, Père, que la puissance du sang de l'agneau, la puissance du sang de Jésus-Christ est sopana pour nous purifier, pour nous sanctifier, pour nous justifier, banana yo. Natiki bango nyonso na saloboko na yo. Bolamu na yo ezala favorable, likola banana yo. Et mutu nyonso oyo azokota na carré na bango pour nous détruire, to pour nous déstabiliser, tata kutana na ye. Et puis carré nyonso oyo ya koti, to mobali mwasi famille na ye yawe. Kolo bimisa ye na kata carré wana. Bimisa mobali na ye na kata carré oyo. Bimisa mwasi na kata carré oyo. Bimisa bana na bango na kata carré oyo. Pe bakota na carré ya le tout puissant, le roi des rois, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Na pamboli église corps du Christ. Na pamboli ba ami internaute nyonso balanda kingai. Na pamboli batu nyonso baza ko inviter baninga po balanda enseignement oyo. Na pamboli batu nyonso bazo partager message oyo pour que la vérité ait atteindre balanda yo. Bolamu na yo ezala favorable likola batu nyonso. Que ta bénédiction et où mais la paix est demeurée fermement na kata vie na bango dans le nom glorieux et précieux de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Nous avons ainsi prié. Amen. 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 Tikanzambe amonelanga bino, tikanzamba amonelanga bino. Partagez, partagez, abonnez-vous massivement. Na YouTube na biso Michel Katoka TV. Ceux qui n'ont s'abonner directement na Michel Katoka TV na YouTube et kozala malamu. Ezalaki yabino mosali.
votre ndontologue, le pasteur Michel Shongo Katoka Onasaka, depuis la République démocratique du Congo. Que le Dieu de la Bible vous bénisse. Bye.